bonsoir, bonjour. Nae kaka pour la couper Sabino, moi conseil muke, nga ndeko na bino ya mwasi na kombo ya bijou d'or. Nae kaka pour la couper Sabino conseil batu ya Canada babengi nga babi mama bijou mekana ni kosolola lisolo moko oyo ezo salama mingi na communauté na biso. Tolingi toujours kaka kolanda baninga, donc il faut couper ça moi conseil. Couper sa conseil, c'est-à-dire que mutu na mutu azana étoile na ye, mutu na mutu azana vision na ye, ezana batu mususu nzamba sala baoka ba créer kana bango kaka. Ezana batu mususu bakoka ko créer te. Donc ezana mutu mususu ozawa na ka il faut donc muninga sala likambo pona yo osala yo moko bozana bulte. Donc ndeko na nga ya mwasi na Canada azalaki na copine na ye. Azalaka na copine na ye. Siko na ndenge batambola vie na bango ndenge batambolaka muninga so asali likambo esimbaka ye copine wana so asali likambo esimbaka te babandaki na ba terrain basomba ba terrain na Congo basala babilanga o wana mususu bilanga esimba te ndenge tozoloba asateka kutu terrain wana bilanga ebota matiti akoka yango te mais muninga ça fait au moins 5 ans muninga azala na musala na ye ya bilanga musala na ye ya bilanga ezokende kitoko tina lelo baye kokoma na ba vie ya ba boutique muninga ala mususu alandi muninga na ye donc akanga ba magasin akanga nyonso tu muninga akokaka te mais muninga oyo ye azana vision azara toujours na vision na ye toujours akomi sikoyo kosala ba conteneur muninga wana tellement azali wana kaka pona kolanda za suiviste alandi muninga na ye oyo akomaki kosala ba conteneur premier conteneur na ye akei nango na Congo esali 6 mois azokoka kobimisa conteneur te sikoyo muninga na ye wana mususu ye asalaka au moins 1 mois abimisi conteneur na ye ateki biloko asombi marchandise mususu azongi na Canada siko muninga wana mususu akendeki kaka mbala moko asali 6 mois na Congo akokaki même pas kobimisa conteneur na ye na ba mikolo mukende muninga na ye asalaka yayi kotinda ye kutu tia teka terrain na ye pona abimisa conteneur wana po atiaki biloko ya batu akomaki vraiment menacé à partir ya Canada. Tango azongi yayi kotuna muninga na ye alobi en tout cas vraiment copine na ngai yo sala ndeni pona conteneur na yo ebima noki talanga la kei mbala liboso mais na kokaki te vraiment la sali 6 mois tina ke na teki terrain na nga pona bimisa kaka conteneur wana vraiment yo sala ndenge nini parce que nazomona évolution banda musala ba conteneur évolution eza malamu par rapport na ndenge tozaki na ba boutique na ndenge tozaki na ba bilanga muninga na alobi en tout cas oza copine na nga oza pire nga na koki kobombela yo te nga nde nakendeki na nga baboma kuna na kutana na nga na douanier na nga ça fait au moins 3 ans tozalaka na ye ensemble donc douanier na nga wana mutu akoma kosala nyonso kutu biloko na nga ndenge ekoma kokende boye ekende lisusu na kombo na nga te ekoma kokende na kombo ya mobali na nga wana mais c'est pas grave yo oza ma copine oza pire nga ya tour soko sali conteneur olingo kende na otia bino na contact na mobali na nga wana ya douanier comme ça asalela yo makambo nyonso tu okobimisa conteneur na yo avant mais yo il faut za na mwa mbongo oyo osalaki conteneur na yo eumela te ebima ayebise pe ba monta mbongo wana ozana na boka bino pona kutu problème mbongo en tout cas problème ezate naza na nga na mbongo na nga mais na yebite tour wana na kokaki te vraiment emelisa kinga pema na kokaki ba démarche wana te abi c'est pas grave mais quand il y a tout repenza ondima na peso mobali na nga makamyo surtout ekende na ndenge ya mbangu asali pe conteneur na esili akei na boma kokenda akei na boma kuna camarade na copine na atie bango na contact na mobali na ye donc babandi ba démarche ya liboso babandi yango pe bien basali au moins 2 jours ya ba démarche boye après ko sala ke baye kokoma mwasi na mobali ndenge bakomaki mwasi na mobali na nga na yo toyebi te bakomi mwasi na mobali bakomi kobima babimi na bango ti garçon ye fi wana copine wana asali pe ba makambo na ya conteneur en tout cas eumelaki pe te kande copine ya yebisaki ye
asali vraiment mbangu donc abimisi biloko oya koteka teki ake na mususu peti na Congo bato ba récupérer ba biloko na bango en tout cas mona kike oui en tout cas vraiment vie ebongi aye kozonga na Canada azongi na Canada ayebisa pe copine ete ayebisi pe copine eloko te bazaka nde bazala menzoka donc ndenge akendeki na ye Congo wana koma ekobima na douanier wana azala déjà mobali ya copine na ye copine ye pe sali pe ye pe makambu moma na ye pe kokia bien en tout cas siko ekomi tour na nganga pe na kei boma lokola copine wana akomaki penza mwasi ya douanier wana bazala na ndako na bango na boma copine wana ye akoti si biloko en tout cas babandi ba démarche lokola biloko ezala pe ba conteneur wana ekoma na pe na kombo ya douanier wana en tout cas biloko pe umeli nango te biloko ebimi camarade wana komi alingi abanda bongisa soka banda kozonga eza un jour mususu balali batika so na 2-3 jours pour na azonga na ye akende kini azui avion azongi Canada motema etindi kaka azwa portable ya copain na ye tanga azui portable ya mobali na ye azui nani portable wana akotika na galerie tanga koti na galerie en tout cas ba photo abandi komona moni photo moko amoni photo ya copine na ye wana na mobali na ye modèle bakangaki penza il faut la kisaka ke bato mibale bakomaki mwasi na mobali ezaki na butu mobali na ye azaki déjà ya kolala la musi alobi na ye en tout cas vraiment il faut la muka parce que ba photo moko ezali na moni na katikati ya galerie na yo na sepeli na ngote donc il faut expliquer nga ndenge nini yo na copine ngai bokokanga ba photo ya boy nani mobali na ye wana alobi en tout cas mwasi na nga vraiment nalingai na tika yo te ozonga boy nalingai na yebisa yo vérité nalingaki ke soki etikala ata jour moko mata ozonga kini nga nalingai na yebisa yo vérité donc copine na yo wana kozala na ye lisusu camarade te vraiment premier jour nazaki nayebaki na nga te premier jour vraiment na mela masanga mingi donc nayaki kolamuka na tongo nakomi na hôtel oyo camarade na yo abanda ekolala makambo esalamaki kuna na buto en tout cas esalamaki vraiment na tongo nazaki na moi esalaki nga bien te na mona neti na trahir yo mais après eyaki kokoma nango habitude parce que masolo abanda ekobetela nga abanda kobetela nga ka ba masolo ya mabe ki ngala boya yo babilo mwa ndenge wana vraiment kozala na ye na ye komona ki ngai na yo tosi tosali mingi donc nakoki koboya yo te po na ye mais elo nazo regretter kaka ndenge nga na yo santé na biso mibale ndenge ezali et puis ye pa ekokwea na motambu wana camarade copine na banzolela lobi osali nga mabe nga kutu na mwana nga moko asi akola donc ye aza na bana na ye baza bana mikie pona nini oyebi nga na yo nde nini tozali yo déjà ndenge nga nazala déjà ebembe ya kotelema aussi oboma na yo ngai osoboma na yo ngai eloko nini etindi yo lisusu obima na copine na nga bobimaki na ye ndenge nini abi en tout cas madame na obombela yo te vraiment tobimaki tour aliboso kutu na jour aliboso kutu na yebi soki nazaki déjà ya kolangwa na yebi makambo elekaki te donc tobimaki na ye kaka bongo mikolo surtout tobimaki na ye ba séjour na ye to asalaki na boma nga na tozaki mwasi na mobali to na biso kaka kobima bongo donc vraiment na yebi eloko oloba te mais yo limbisanga vraiment limbisanga nga na to sito solo la donc avant nga na linga yo na yeba na ngate ke nazana malade yo tango zonga na Canada ndeke ndeko sesa ba test na yo olobaki ngande mutu na sala yo mabe mais na pesa yo onyo surtout fallait na pesa yo nga na to sito solo la mais limbisanga eloko ekomi est arrivé donc ezaki na volonté na ngate ye moko mutu abanda komitika et puis to ekokoma tina niveau oyo tokomi en tout cas copine wana alelaki ayokaki mabe makasi bon aye azongi na Canada abengisi copine na ye wana tanga abengisi copine na ye wana lobi en tout cas yaka na masolo ya kobetela ye copine wana déjà dans place azalaki wana abangaki makasi
abangaki makasi ayaki kosala 2 jours mpo amona moninga na ye nzoka d'habitude ezalaka soki moninga na ye awuti voyage premier jour kaka ayaka na ndako wana ye babandi kosolola kotuna ndeni bamisali etambolaki babiloko mwa ndenge wana me yaki kosala mbala liboso moninga akikomi abengi asali 2 jours avant akende komona moninga aye akutani na moninga na ye alobi na ye vraiment tosolola awa te mpo bato baza na ndako ngana ifo tokita tokende kosolola na cafe mpona nini tosololaka awa makambo nini otamboli ndenge nini abi te tosolola awa te tokende kosolola na cafe moko ya bamindele na se na ngai bakiti na se wana en tout cas copine wana bandi d'abord kolela alobi vraiment nalingaka yo mingi bana na yo bakoma lokola bana na nga avant nga nabetela yo lisolo avant nga nayebisa yo makambo nyonso tuti na suka elo omona sengi yo kaka en tout cas salisa examen et puis na oyebisa yo pourquoi copine esika azalaki mali na makila esili abi mpona nini oloba na nga nasalisa examen omoninga ndenge nini omoninga sante abi te salisa examen parce que nayebi ke otikalaki kobima okomaki kobima na mobali na nga ya douanier tellement copine wana azabande akomaki kaka koinsiste copine wana mosusu mokolo mobali akokaki kopromettre ye lisusu te parce que idée na ye ezalaki ke apromettre ye atindeki asala examen et puis masolo mosusu akoyeba yango après ye mwana mwasi wana akomi koinsiste kaka ndenge nini omoninga ndenge nini abi non namoni yo eloko te me nalingi napesa yo kaka conseil ozala lokola ndeko na ngala aza mokolo na oyo oza leki me na mokili batambola bongo te omoni mobali na ngai ya douanier wana bakombo ya biloko na ngai te komo kita na kombo na ye na bimisana na ngai lisusu presque eloko te parce que abomanga nde na tambola nde nazala aboma ngai apesa nga maladi moninga esika azalaki moninga abandi kosimba nzoto akomi agité abi obonde nini kasi lisolo nga nabetela yo okomi agité abi te nakomi agité parce que oyo bande koloba na nga na kosesa examen bongo sikoyo soki mobali na yo aboma yo bongo sikoyo yanga nini mpo tinda wana kende kosesa examen abi ya yo nini ya yo mpona okiyo ndenge nga natindaki yo na konfiaki yo mobali na nga bokendaki bokomaki mwasi na mobali bino mibale me yebaka ke ngai na ye tozalaka maladi copine avandi bo copine miso eteli ye abi me bozalaka maladi soki bozalaka maladi yanga nini abi te ya yo oza na quelque chose oyebi eloko oyo osali naza na bafoto na bino awa nazwaki yango na l'appareil na ye yo na ye bokomaki mwasi na mobali eloko na conseil yo kaka kende salisa examen et puis eloko ebomi yo eza kaka mpona vi na yo mobimba banda na yeba yo na poto otikala jamais kotika nga calme musala nyonso tu na sala olandanga na nsima et puis ozala toujours na échec ozala olie otikala na wata bongo parce nga nalobaki so yo bimisi mbongo na yo mobali na nga koede yo omoni ke wi mo obimisa mbongo na yo eza te opesi nde nzoto na yo omoni esika osuki olandanga na babilanga esimba te olandanga na baboutique esimba te olandinga na conteneur omeli pema olomela pema ya pamba oke kopesa nzoto opesi nzoto nga na yo tokokufa en tout cas lisolo oyo epesi nga pasi mingi elingi kaka koloba ke totika koapresie bato totika mpe koanvie bato na préféré kutu koapresie parce que soki oapresie mutu na ndenge ya bien ekoki mpe kosuka mpe kaka na ndenge ya bien koapresie c'est-à-dire osali eloko malamu ya ndeko na ngai epuis esuki kaka ndenge wana ngai nakoki koapresie oyo te na bomba wana kati ya motema na nga pourquoi na apresie oyo kaka wana esili kaka wana na bosali na nga omoni mwana mwasi oyo ndenge apresiaka moninga na ye ndenge anviaka mo mpenza yango wana koanvie anviaka moninga na ye place nini ya suki après masolo na bango wana en tout cas basolo na basukaki na quai de poisson après aye koyebisa moninga na ye vérité alobi oui ezaki na jour nga oyebi ke nga namelaka na nga masanga te mobali na yo amelisaki nga masanga abi non
mobali nanga amelisaki yo masanga te, mobali nanga alobi ke ye nde moto amelaki masanga, yo omelaki koka na yo kaka ndenge omelaka, yo omelaka biere te. Nga nde moto amelaka masanga, yo omelaka masanga te. Kasi nga namelaka nanga masanga te, alobai nanga kaka nazwa soki enenkeni, soki nini na meli 2 bouteilles, après aye kovula vanda na chambre nanga, abomi ngai, asali nga boye, abanzolela bana nanga, alobi bana na yo, bana no baotikala epai ya mindele, omoni kolanda na yo, kolanda na yo ndenge banda kolandanga, donc soki nazalaki motu moko nasimbaka kisi, yo polinga osimba kisi. Nenge na kotisa yo na ba maison, pona kolanda na yo. Pona kwa envier ndenge enviaka nga. Omoni siko commerce na nga ya conteneur ezo simba pourquoi? Pona mobali wana abomanga. Lokola abomanga abomi pe yo. Problème ezate. To bano kitela esko na 2 conteneurs. Mais conseil nga na opesa yo. Yo salisa na examen oyebisanga. Oyebisanga parce que ozan ndeko na nga tokomi siko biso mibale bambanda ya maladi na mobali na biso wana. Ndenge asalaka na nga, ndenge abanda pe kaka kosala na yo, okotika ye te. Eteya bato balingaka kolanda ba vie ya baninga. Eteya bato balingaka ke moninga nanga asali boye ngai il faut na sala boye. Eza nango conseil gratuit. Donc mutu nyonso to kokoza na commerçant te. Mutu nyonso to pa kokoza na bureau te. En tout cas, eza ka conseil na pesi na ba camarades o balingaka kolanda ba vie ya ba camarades na bango. Tala les 2 camarades oyo place nini basuki. Moninga ala muso azaki na ina maîtrise alobi ozaka le bienvenu et aka singama tembeleti yo pe kotaka na kati ya mulongo nga aza alikamba oloba te na oloba ni na olobelo ote ye mobali wana bomanga biso mi bale sikwa bomi biso mais yo salisa examen yelanga papier donc lisolo epesinga pasi mingi mpona kobeta yango. En tout cas vraiment eza histoire vrai. Bandeko na nga wana mibale bavandi na Canada, donc baza ba copine tina lelo. Owana muso azolinga okima moninga abi jamais okima ngate nga na yo. Tono kitela esiko douane wana na 2 conteneurs. Donc nga na yo abi okima ngate. En tout cas, eteya bato balingaka kolanda ba vie ya bato balingaka kolanda moninga asali boye ngai na sala boye moninga azongisi boye moninga. Donc ezala soki moninga sombi eloko bino soki bokomi ko sombi eloko wana oyebi ndeni ya sombi eloko wana oyebi ndeni ye basololaki na mobali na po basomba yango oyebi ndeni foyer na ba vanda ba calculer ba budget na bango po eza ba foyer musu ezala ke mobali aza na mbongo ne mwasi aza na mbongo ne ndeni bo sombi eloko bino ba ezala suzame ezala ensemble et simba te. Pas besoin de voir mon côté. Dans un couple, il faut besoin de voir mon côté. Il faut besoin de loba mon côté. Et ça, il y a des gens qui bazala kana nyonso to azosala mwasi na azoyeba. Mwasi mususu bazala nyonso to azosala mobali na azoyeba. Mais eza ba foyer mususu zaka donc boza mwasi na mobali mais boza makambo mibali différent. Comment bo somba bino mibali loko moko. En tout cas botika bandeko na botika o azaka na vie wana ya kolandaka baninga tala conseil yango tala moninga na place asuki tellement olandaka moninga na yo trop oke kobima na mobali ya moninga na yo et puis mobali ya moninga na yo oli azani na santé malamu mobali ya moninga na yo azana malade moninga pa bina koboya yo tenga na tozaka ba camarades lokola yo lingaki nga tito komi boye tokokufa kaka ensemble nde mabeza kaka ke pa mutu na mutoza na ba jour na ye menga na yo nzela moko. En tout cas, merci mingi vidéo au place et que surtout à cause yango. En tout cas, ezaka ka conseil na batunyo surtout au baninga kolanda ba vie ya baninga parce que okoki kolanda moninga muso azana ina banzela ya bakisi et koya kotinda yo oko ozwa kisi. Donc ezala mutu muso azwaka na ye ya bozwi ya nzambe. Donc nzambe ayebi ndenge nini atombola ye. Yo pe zela ya yo na mukolo zela pe mukolo na yo kokoka nzambe pa kotombola yo. Et puis nzamba tombola batunyo surtout mibale na niveau moko te parce que soka tomboli biso surtout na niveau moko biso tout oza ba président tozanga ba boy. Donc il faut nani président azali premier ministre azali et puis tokomi kolanda tina se. Donc eza étape na étape biso tout il faut pas tozala ndenge moko eza ndenge nzambe atinda asala mokili na ye. Vraiment je vous aime nalinga bino mingi
bo ratarate ya kolanda masolo nanga oya s'abonner te bo mekana ko s'abonner na Bijou d'Or TV donc Bidor TV masolo ya sika. En tout cas vous allez jamais dessus vous banda komona ba recette nazo lela kaka ba image nanga ezala no ya malamu te mais boko mesana ka ndenge na lobaka boko mesana mama fina na loba ni bako mesana et puis boko mesana donc bo mesana nango kaka donc maleme to ko changer ba image maleme to ko kolisa musala donc Fatou Boka ici kozali zo ba vidéo o partager yango et puis ça conseil ndenge yo kanga suki wana ya kitoko wana est ce que nga Bijou na ko landa ona kanga suki wana banda lelo ti lobi na tikala kanga suki wana te et puis na omekala nga te po na okoka te na kanga mana na barasta suki ya maboko na ye kola mkoni ndenge okanga suki wana ndenge osala ba suki na ndenge osala ba maquillage na yo wana ndenge o maquillera bato ngana koko sala ngo te et puis na koko landa yo te donc na lingi bino mingi Dali Nogera conseil yango yo donc il faut que partager vidéo oyo et comment pas ya bato nyonso tout ya Lili na Belgique Cynthia donc nyonso tout vraiment ezaka mateya ba boya ka yango te na lingi bino mingi ba mama ya bolingo on est toujours ensemble bo partager ba vidéo danga eza conseil na pesi na bato oyo balinga kolanda ba camarades via kolanda ba camarades muninga mwasi lelo azui malade pona kolanda camarades na ye na lingi bino mingi vraiment bye.